Epili mpo na kotoucher na bakonzi na basala Nzambe, po eye na kanda ya bato oyo basala Nzambe ya négligence, bachrétien ya négligence, na bato babanga Nzambe te. Bibembe tokokumana te. Eza na makambo mosusu tokoteya bato, totyaka yango idée, tosengela makambo mosusu moye ekokisana nango. Tozoloba ntango ekokisana, alobaki nyonso, prophète alobaki, ekomaka leta. Mais soki tosengi likambo ya moye ekokisama nango, épidémie ya makasi, épidémie ya makasi ezolingisa monde, épidémie ya makasi ezosukuma monde oyo. Zala prudent, mais ekozwa bato te, bato masumu eye mpona bato bayokelaka Nzambe te, basala Nzambe ya négligence, et jusqu'au bakonzi baza na kanda Nzambe, e bakonzi baza na kanda Nzambe, na bato ya simple baza na kanda Nzambe. Mais soki oza na problème te, osili moto malare, kosala eloko moto. Zala prêt, zala prudent, bima na mabe, po ete ntango kolinga kobima mabe na tana libotelo nyonso okufi, afe osenga bolimbisi. Nzambe aza sukuna toyokani kobatela baétoile na bino, kobatela baétoile. Omonaki bato ebele baétoile bango moko bango ezalaki trois étoile, balongi moko etikali. Bato mosusu balongi nyonso, baétoile esili, bato mosusu etikali étoile moko. Nini ezolongola bino baétoile? Nini elongolaka moto étoile? Nani moto mayele kopesaka étoile? Nini elongolaka moto étoile? Kagene, nini elongolaka moto étoile? Elema, nini elongolaka moto étoile? Alo, mama kono, étoile elongwaka na négligence. Ntango oza na négligence, monguna avema soki ndenge azokomprendre te. Ntango opusi na ye, ntango asali pa étoile asali nini? Bino moko bozokopesa bamitu na bino balongola étoile na chance. Kozanga koyeba, étoile, bobatela étoile na bino, bobatela nini. Biso te tosimbaka bato, eza ndenge moko. Biso te tosalaka bato mosusu. Ntango osambela, baza na chere, azoloka na ye yango. Moni chapitre olobi kopesaka kanda, opesaki makonzi na bisika oyo osengeli opesa makonzi te. Jérémie combien? 40 combien? 44 verset combien? Bopesaki Yawe kanda bisika oyo kopesa mbongo na bino yango te. Esengeli kopesa mbongo bisika bokoki kokota yango te, bosi kokota Nzambe. Bopesaki kanda place baétoile na bino ezokokoka, place baétoile na bino ezali ezokoka. Oyo amoni chapitre wana, atangi eza na te verset, makambo ezali. Jérémie 44 verset 3: ezali mpona mabe oyo bato na yango basalaki ngai, na ndenge bakende kopesa mabonza na banzambe mosusu mpe bafukamelaki yango. Nzoka nde banzambe yango esalaki bango bolamu moko te, ezala bino moko to bakoko na bino. Amen. Olandi baplace oyo bokende kosengeli bapase, esala bino eloko moko te. Mpe na makambo asala bino awa, baplace okende ekosala bongo te. Mama oyo, soki bapase mosusu sino kufa nete marche koyeka ayebaki te. Bapasteur na bino, mama ndenge ezali sino tokona ye, nayebi te. Mama telema na nani kakende, nguya eza âge, baplace mosusu te. Âge oyo okufa eza volonté ya Nzambe. Soki Nzambe aboyi, okozonga, ezali ndenge. Ezalaki kutu ye kutu wana oyeba kutu te. Donc eza ndenge wana, ye moko azalaki ya kokufa, mais na image na ye kote akendaki, bazolakisa ye. Ebele. Bazolakisa ye ebele, bayebisi ye. Tala nakomaki, nasalaki na mokusa, tala nakomaki. Ofulaki ye trois fois. Après ça nini? Aningani ya. Mais bapasteur kokende biloko moto akosala, soki omoni place okangami eza komona, soki omoni place okendaka. Biso awa lobi banzambe wana esalaki bino eloko moko te, mais yango bolingi yango silikelaki bakoko na bino. Mpe biso tokoti wana, moto akozala basalela Nzambe. Eza interdit, eza interdit total. Po ete moto ya mosusu ozo kosollicite, oyebi te, mais oyo oyebi, oza sûr na ye, mpe oza na histoire. Nga nalobaka, naza histoire, nga boza na histoire na nga. Soki oke na famille, bokoyebisa yo ke moto okunzambe ebanda depuis mwana mwasi na nga yeyo, mama yeyo akoyebisa mama mwasi na pira ye azaka insir, azaka sûr na nga, mpo depuis azozwa nga kokota kati ya ndako ya prophétie, babengi na mete, bazoyebisa ye, famille na moko ezoyebisa mpe ye témoignage. Batala bino okola na kolo kobotama, nabotamaki na 4 heures du matin, moi ebimi. Amen. Moi na 4 heures du matin, sans etelemi, na botama. Bitumba pesa nini? Kokola na nga, âge na bandaki bamiracle, âge na koteya bato, mais nafandaki na baclasse, mais bakonzi minene bazofukamela ngai, bakonzi minene oyo bino kotanga bazofukamela nguya. Amen. Bisika tozokende mpo bayebisika pasteur aza nango, bakuni mpe histoire na ye. Faut koyebaka l'identification moto ozokende, faut koyebaka histoire ya moto ozokende awa. Zongela chapitre. Ezali mpo na mabe oyo bato na yango basalaki ngai, na ndenge bakende kopesa mabonza na banzambe mosusu mpe bafukamelaki yango. Nzoka nde banzambe yango esalaki bango bolamu moko te, ezala bino moko to bakoko na bino. Amen. Moto asali bolamu, ye tozolengisa, mais moto asali bolamu, kofukamela ozopesa plus mabonza na te. Moto asali bolamu. Zonga na verset mosusu, ezali verset 2, 23, 23, hein? 23, verset 23. Alors, pasi oyo eyeli bino lelo oyo ezali mpo bopesaki mabonza na banzambe mosusu mpe boboyaki koyoka makambo Yawe azali kolobela bino. Bozalaki kolanda mibeko na ye te, ezala mitindo to mateya na ye. Amen. Tokani. Amen. Oyo ya mate aza mato asali nini? Épidémie ezwa, épidémie mpe etelemi, okoya mbango mpe leta jango kotya bamaboko te, asuki nango.